yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveglema kati na bandimi na Nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na Nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveglema kati na bandimi na Nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na Nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei Kokwa malamu epana bandeko bazwili baku ya kolanda biso. Good evening to those who are privileged to follow us. Nzambe aza malamu. God is good. Nzambe abongi na nkembo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God is worthy of praises. Soki toza oyo toza lelo eza misala ya maboko ya Nzambe na bomo. If we are who we are today, it is the works of the living God's hands. Obateli malamu abateli biso. We have been protected by the good shepherd. Obateli malamu abombi biso na sena ngolu na yo. The good shepherd has kept us under his grace. Obateli malamu asaleli biso ngolu tozala oyo tozalelo. The good shepherd has allowed us to be who we are today. Alolenge mosusu na koloba boy. In a different way, I would say, Kozala na bomoy eza likabo ya Nzambe na bomoy. being alive is a gift of the living God. Voilà pourquoi tango yo za na bomoy. That's why when you are still alive, Tonda kanzam. give thanks to God. Kumisa kanzam. Glorify God. Zambi kozala na bomoy yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomoy. Indeed, being alive is the works of the living God's hands. Nzambe ezwa nkembo. God be glorified. Nzambe ezwa masanzoli. Receive the praise. Nzambe ezwa nkembo. Receive the glory. Mosusu lokola ya zalite. There is no other one like you. Toza reconnaissance Nzambe. We are so grateful Pona God bolamu na yo. for your goodness. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nzambe na Nazareth, bomoy. the living God. Amen. Amen. Ba mama batata bilenge ba bazwili baku ya kozalelo ngona biso pokwa ya lelo. Mothers, fathers, young one privileged to be connected this very evening. Bandeko ya Facebook bolimbisa connexion
na bango ya internet awa eza na problème. Beloved of Facebook, you need to forgive us because we are having problem with broadband connection. Oui, baza vraiment na problème. Yes, there is a small issue here. Voilà pourquoi moi to se connecter na Facebook ezate. That's why, unfortunately, we cannot connect via Facebook. Espérons que prochainement bakoluka moya ya kobongisa ya. Hopefully, next time something will be done. Benga ndeko na yo. Call your friends. Loba na ye te ntango ya kopambolama ekoki. Tell them the time of being blessed is at hand. Zambi nzambe akani kokabola bolamu pokwa yale. God has planned to distribute his goodness today. Me liboso tokota na etape ya kokabola bolamu. Before accessing that part of sharing goodness, Oui, tolingi topesa communique. we'd like to give some announcements. Communique ya liboso ezali ete lobi toza na réunion ya basali to mabondeli ya kokila pe kobondela ya basali nyonso na ministère ya résurrection. Tomorrow we are going to have a meeting of all the leaders of Resurrection Ministry, but you need to be fasting and praying. Oui, Yes. oyebi ete oza mosali You know that you are a leader or a servant. esengeli kokoma. You are requested to come. Eza très important kozanga te. It is very crucial. You cannot afford to miss it. Zambi moto nyonso oyo aza na mposa ya kotambola na nzambe All those who long to walk with God to kosalela nzambe or to serve God, esengeli moto azala enseigné. that person must be taught. Et enseignement esalemaka plus ntango toza na kokila pe kobonde. That teaching happens when we are praying and fasting. De 14h à 18h. From 2 p.m. to 6 Oui, p.m. toza na temps ebele. We have got a lot of time. Oui, toza na temps ebele. We have got enough time. Toza na temps ebele. We have got a long time. Oui, bandeko bolimbisa internet eza malamu te bato baza kotuna biso. Those who are asking us, please bear with us. The internet is not working today. Vraiment bandeko na biso botala makambo ya internet. Please, will you please check this internet connection? Oui, internet eza te. The internet is not working as it should have been. Abondeli bino parce que ebele ya bato bazalaka connecté nde na Facebook. I beg you because so many people are being connected via Facebook. Oui. Yes. Et de 14h à 18h toza na mabondeli. From 2 to 6 p.m. we are going to pray. Communiqué ya mibale ezali ete toza na club les amis de Jésus. The second announcement, we have got club called Friend of Jesus. Eza lisanga ya bayengebeni. The gathering of the saints. Tobondelaka 5h à 6h, 21h à 22h. Pray from 5 to 6 a.m. and 9 to 10 p.m. Ata oza moyengebeni te yaka kobondela nzambe akokela yo moto ya sika. Even though you are not a righteous person, come and pray. God will make you a new person. Oui. Yes. Nzambe alingi tolamuka na liloba totambolaka na liloba na bomoi. God will like us to wake up the word of God and walk by the word of God. Communiqué ya misato. The third announcement. Ezali ete le 30 juin ya mbulo toza na yango. The 30th of June, this current month. Nzambe abengi biso nyonso bana ya Kongo totelema kobondela pona mboka na biso. God has called all Congolese to stand up and pray for our homeland. Mboka na biso eza occupé. Our country is fully occupied. Bapaya bazwi mboka na biso en otage. Foreigners have taken us as hostages. Peuple congolais aza mesure ya kosepela na bolamu nzambe apesa ye te. Congolese people are not able to enjoy the resources God has given us. E bamama nyonso tobengami le 30 juin de 14h à 18h tobondela tokende na justice ya na tribunal ya nzambe. All mothers are requested to come and pray, to go to the front of God to ask for righteousness from 2 to 6 p.m. Oui. Yes. Kuna nde tokozwa resultat ya solo oyo corruption ezate. There we are going to receive a good outcome free of any corruption. Oyo ezalaki communique. These were the announcements. Tika totanga Biblia. We may read the Bible. Mokanda ya Matthieu. The book of Matthew, Chapitre 10. chapter 10, Verset 28. verse 28.
totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Bobanga bango te baoyo bayebi koboma nzoto nde bayebi koboma molimo te. Bobanga nde ye oyo azali na nguya kobebisa molimo mpe na nzoto kati na gena. And do not fear those who kill the body but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Tika tobonde. We may pray now. Nzambe na nkemu. The God of glory, Nzambe na bomoi. the living God, Kamba biso nzambe. guide us, O Tozala God. kanali ya benediction pokwa ya lelo. Let us be a way of blessing today. Molimo na ya kamba biso. May your spirit guide us Olobela bato na yo. to speak unto your Nazwi people authority. and take authority Likolono nyonso ekonfesaka kombo na yo teza mfase na biso. over anything that has confessed your name which is around us. Na kombo ya Yesu Kristo ya In the Nazareth. mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomoi. the living God. Amen. Amen. Bamama batata bilenge baye bazwi libaku ya kozala elongo na biso mpokwa ya lelo. Mothers, fathers, young ones are privileged to be connected this very evening. Natindami mpokwa ya lelo kolobela parole oyo eza très important. I've been sent this evening to talk about something very important. Parole oyo etondi na assurance mpo na bafandi na mokili. This word is full of confidence for the dwellers of these worlds. Parole oyo eza assurance mpo na baoyo nyonso bandimi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. This word is a confidence to those who believe Jesus Christ as the Lord and Savior. Loba yango elobi nini? What does word speak Ne about? craignez pas ceux qui tuent le corps. Do not fear those who kill the body. Kobanga te bo baza na makoki kaka ya koboma nzoto. Don't fear those who have got the ability to kill the body only. E mot-clé tozolobela eza kobanga. The key word is we are talking about is fear. Bao nyonso bandimi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi baza na devoir ya kosasure na parole wana. All those who believe Jesus Christ as Lord and Savior must lean on these words. Tango mosusu okoki komilobela ete bengai na ndima Yesu te. You might say that I haven't believed Jesus. Ndenge nini nakoki kovivre na assurance na liloba oyo baza How kosakola. could I live by the confidence of the word they are preaching? Yesu alobi soki ondimi. Jesus Christ said, if you believe, Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Jesus Christ is the Lord and Savior, Okokoma ayant droit ya benediction wana. you are going to have full right of that blessing. Parce que parole oyo kati na yango Because in these words, sécurité totale mpo na bomo ya moto mpe benediction ya moto. there's complete safety for the life of anyone and his blessing. Oui, Yes. eza sécurité mpo na bo nyonso bazalaki kovivre na kobanga. It is safety to those who are living fearfully. Parce que Yesu aza koloba. Because Jesus Christ is saying, Alobi bobanga te. do not fear Bo bakoboma nzoto na bino. for those who are going to kill your body. Me kobanga eza kaka mpo na roi moko oyo aza na kapasite ya koboma na nzoto na molimo ya moto na But geni. the fear will be to the king. We have got the ability to kill the body and the soul in hell. Tika naloba na lolenge mosusu. Let me speak in a different way. Soki eza na bato na se na moi. If there are people on this earth, Bo baza nano kovivre kati na kobanga. those who are living in fear, Yesu atindinga. Jesus Christ sent me. Nzambe na bomoi atindinga koyebisa bino ete kobanga ezalaka semence ya Nzambe te. The living God sent me to tell you fear is not God's seed. Oui, Yes. Nzambe atindinga kotransmettre bino God have sent me to transmit unto bolamu you oyo etonda na kimia. the goodness full of peace. Oui, Yes. parce que Yesu aya na mokili Because Jesus Christ came in this mpo world na kopesa bato na mokili kimia oyo moto ya mokili akoki kopesa te. to give to the dwellers the word peace that no man can give. Epo moto akoma eya ndrua ya kimia oyo Yesu atikela biso. For someone to partake to the peace that Jesus Christ gave us, Esengelo ndima Yesu lokola mokonzi pe you mobiki. must believe Jesus Christ as your Lord and Savior. Sima na yo kondima
ondima yesu lokola mokonzi mpe mobikisi, after you believing Jesus Christ as your Lord and Savior, oza na devoir ya koyeba yesu aza nzambe ya lolenge nini. you have got a duty to understand what type of God is Jesus. Nakoki koloba na lolenge mosusu, I can change in a different way. ondima na motema na yo Believe in your inner heart ete yesu aza capable koprotege vi na yo. that Jesus Christ is more than able to protect your life. ondima na motema na ete yesu aza odela ya mayele ya bomoto na yo. Believe from your heart Jesus Christ is beyond your knowledge. ondima ete nzambe aza na kapasite pe na pouvoir ya kobatela bomoi na yo. You need to believe God has got the ability, the power to protect your life. soki ondimi yango, If you believe in it, e motema na yo ekovivre na kimia. and your heart will be at peace. parce que le grand problème eza moko, Because the great dilemma is ebele ya bato babangaka parce que baza kokoka te kocomprendre yesu aza nani. many people are afraid because they don't understand who is Jesus. bazokanisa yesu aza mwa nzambe ya moke. They are thinking Jesus Christ is just a small God. non, No, ye nde le dieu créateur, it's God the Creator, le dieu tout puissant. the Almighty God. soki ondimi ye, If you believe in Him, oza na droit ya kobanga te, you don't need to fear parce anymore. que makambo nyonso oyo yo kokutana na yango, Because anything that you will encounter, tia na motema na yo oyeba ete eza na nzambe moko oyo akoka na nyonso, aza likolo na nyonso. believe that there is a God who is above all, who is all sufficient. bobanga te bao baza na makoki kaka ya koboma nzoto, Don't fear those who have got the ability only to destroy the body. me bobanga oyo aza na makoki ya koboma na nzoto na molimo abwaka yango na genu. But fear those who have got the ability to destroy the soul and body into hell. yesu atindi nga na transmettre yo pe Jesus Christ sent me to transmit peace unto you, otambola lokola mwana ya roi des rois, for you to walk like the child of a king of le kings, seigneur des seigneurs. the Lord of lords. Et po tocomprendre parole oyo, For us to understand fully these words, toza na devoir ya koluka kokota na bozindo na makomi toyeba circonstance nini yesu azolobela liloba oyo. we need to go into depth to know what circumstances that sent Jesus Christ to talk about this. esengeli totire attention na circonstance nini yesu azolobela. We need to pay attention what was the circumstances that pushed Jesus Christ to talk about this. réalité eza moko, There is only one reality, ete parole oyo that these words euti na prophétie oyo yesu azalaki koprofetize makambo oyo bayekoli bakokutana na yango. this came from the prophecy Jesus Christ was telling about what the disciples will meet, makambo oyo ekoya things that to come nsima na ye kokufa kosekwa soki ake na paradis. after him dying, resurrecting. If he goes into paradise, makambo wana bao bakondima ye bakokutana na yango. those who gonna believe him will face these issues. tika napusa makanisi moko, Let me go deep. soki tokanisi generation na biso If you look at our own generation, telema tozanga bwanya mingi, as we are lacking wisdom, e makambo ya molimo lokola eza bolema na matoi ya bana na bato, as spiritual things are really foolish to people's ears, tokososola ete soki na generation oyo we can understand if in this generation bakobenga yesu prophète ya malheur. they could call Jesus Christ a prophet of misfortune. oye bakobenga prophète ya They malheur. will call him a prophet of misfortune. zambi mokili balingi baprofesi kaka ya bolamu, The world will lack prophecies that are only good ones. eza profesi It is a prophecy oyo yesu aza koprofetize likolo na bao nyonso bakondima ye, that Jesus Christ prophesies it to those all who are going to believe in him. bakoafronte makambo ya ndenge na ndenge. They are going to face various issues. nakoki koloba na lolenge mosusu, I can say it in a different angle. yesu Jesus aza koinforme bandimi nyonso bakondima ye is informing all those believers who believe in him. ete eza na defi monene There is a great challenge, oyo esengeli bato na mokili baafronte mpe bafranchire yango. though we need to face and go beyond it. na defi yango But that challenge eza bisengo te, is not of a joke. eza minyoko.
It is suffering. mais soki otire attention na prophétie yango But if you pay attention to this prophecy, okososola ete eza prophétie moko ya pasi kotanga yango mpe koyoka yango you will understand it's a prophecy that is very awkward to listen and read it. parce que ezolobela mbongo te It's not speaking about money. eza kolobela kobota te It's not speaking about childbirth. prophétie yesu aza koprofetize makambo oyo ekoya The prophecy is about the future things to happen. alors que réalité eza moko The reality is only one. soki yesu aloba te If Jesus Christ did not speak, mbele ntango mosusu makambo wana eya te these things would not have happened. nakoki koloba na angle mosusu I will not speak in a different dimension. lokola aza nzambe likolo na This nyonso is God above all. azalaki na devoir ya koyebisa makambo oyo ayebi ete kokoma He had the duty to talk about things that he knew will come. profesi yango That prophecy ezolobela mabala te is not speaking about marriage, ezolobela bandako te neither speaking about houses. réalité eza ke eza meme pa kolobela richesse oyo bato bakoki kobeneficie It is not speaking about the wealth people can profit about. akoki kolimbola yango na lolenge I mosusu can change in a different way. mondimi ya yesu A believer of Jesus, oza na devoir ya koyeba ete tozalaka na richesse double na vie na biso you have got the duty to understand we have got a double portion blessing in our life. richesse ya liboso The first wealth, to bénédiction ya the liboso first blessing eza ya makambo oyo tozomona physiquement osimbi yango mpe otatoli is things that you can touch and you testify about it. okoki kozwa ndako You can receive house, okoki kozwa mbongo you can receive money, okoki kozwa mutuka you can receive a car, okoki kozwa nyonso motema na yo you elingi can have whatever your heart wi desires. oyo wana eza materiel oyo eza komonana This material that can be seen. me na bénédiction spirituelle But as far as blessings, spiritual blessings concerned, eza na molimo mosantu there is the Holy Ghost. nakobosana te ke eza mpe na bénédiction moko ya minyoko oyo tokoafronte na nzela na biso Forget not there is also the blessing of suffering we need to face. yesu Jesus adeside korevele makambo oyo ekoya decided to reveal things to happen. bref nakoki koloba boye Briefly speaking, profesi oyo this same prophecy eza profesi moko oyo bandimi ebele batiraka leso na yango te it is a prophecy so many Christians don't pay attention to it parce que eza kolobela minyoko oyo bayekoli bakokutana na yango because it's speaking about the pains that the disciple will endure. durant séjour na yo na mokili As long as you are living in this world, oza na devoir ya kosatendre ke minyoko ekoki koya na nzela na yo you have got the duty to expect suffering coming your way. note bien Nota bene, minyoko wana ezoya te mpo oyo osali masumu these suffering are not coming because you have sinned. me yesu alobi boye But Jesus Christ said, moto nyonso oyo andimi kombo na ye minyoko ekolanda ye all those who believe in his name, pains will follow them. eza trouble It is really koyoka troublesome yango na matoi listening to your own ears. mpo na nini Why? minyoko ekolanda bato wana Why suffering should follow these people? tika nalimbola na lolenge mosusu Let me explain in a different way. zambi moto nyonso oyo andimi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi All those who believe Jesus Christ as Lord and Savior, il faut oyeba ete kombo na yo ekomami na buku na bomoi you must know that your name has been written in the book of life. ekomami mpo na nini Why is it written? parce que obotami na nzambe na nzela ya makila ya yesu Because you are born of God by the way of the blood of Jesus. obiangami mwana ya nzambe na bomoi You have been called a child of the living God. na enemi oyo aza na mokili But the enemy that is in its ayebi world, paradis he knows about ayebi paradise. bisengo eza na He royaume ya knows the nzambe joy in the kingdom of God. ayebi vie eza na royaume ya He knows nzambe the life about the kingdom of na God. enemi aza na mokili oyo toza But the enemy lives in this world that we are. elokola ye bapekisa ye aza lisusu na droit ya kokɔta na royaume te As has been deprived, he has got no access to enter the kingdom of God. yeba yango ke aza na mosala ya kobundisa
baoyo nyonso kombo na bango ekomami na buku na bomoi. Know that he has got the duty to fight all those whose names are written in the book of life. Parce que bato nyonso kombo ekomami na buku na bomoi. Because all those whose names are written in the book of life, Baza na droit ya kokota na royaume des cieux. they've got the right to access the kingdom of God. Baza na tse facile ya komona nzambe mokolo ya suka. They've got the easy access to see God on the last day. Ennemi akondima te. The enemy cannot support. Voilà pourquoi akomema minyoko na nzela na biso. That's why we'll bring about pains on our way. Parce que tondimi Yesu. Because we believe Jesus. E Yesu aza nzela, aza solo, pe aza bomoi. And Jesus Christ is the way, the truth, and life. Yesu alobi boy. Jesus Christ said, Moto nyonso oyo alingi komona tata il faut aleka par ye. all those who like to see the Father must go by him. Moto te akoki komona tata na ye soki andimi Yesu te. No one can see the Father unless he has seen E Jesus. tata nde nzambe na bomoi. And the Father is the living God. Ye Him nde abengana satana na mokili. is the one who chased away Satan. Sata atambolaka na mokili ayengayengaka azomona tipe moko boye mosakoli boyanga kokota na paradis. Satan's wandering, seeing the man of God will access paradise. Yeba yango ke akuutilize bato po na koluka kokombattre yo. Know that you will use people to come and fight you. Minyoko Suffering. oyo bazie koliba kwanjure dira parcours na bango to marche elongo na Yesu. The suffering that the disciple will endure while they are following Jesus Christ. Oui, Yes. minyoko Suffering ekoya. will come. Me joie nanga eza minyoko te. I'm so glad we're not talking about suffering. Joie nanga eza parole d'assurance oyo Yesu apesi biso. My joy is the boldness, the word that Jesus Christ gave us. Yesu a informé biso Jesus Christ has made us aware que persécution ekoya likolo na bino. that persecution will come because of you. Mokili bakoboya bino. The word will deny you. Mokili bakonyokola The bino. word will make you suffer. Mokili bakoboma bino. The word will kill you. Me bobanga te. But fear not. Soki babomi bino yebaki babomi kaka nzoto na molimo na bino babomi yango te. If they kill you, they killed only the body but not your soul. Yesu azalaka na besoin ya koprepare bayekoli na ye. Jesus Christ wanted to prepare his disciples. Ete soki yo ondimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. If you believe Jesus Christ as your Lord and Savior, Kobanga te. fear not Mpo na minyoko ekoki kokomela the yo. suffering that you might endure. Kotika Yesu te. Don't abandon Jesus. Parce que moto nyonso ya ndimi Yesu yeba ete molimo na ye eza na bomoi. Anyone believe Jesus Christ, know that your soul is alive. Alolenge mosusu na koloba. In another way, I would say, Okokufa te. you shall not die. Okokufa lisusu You te. shan't die E anymore. soki deja molimo na ye kokufa te yango nde garanti ya komona nzambe. If your soul won't die, that's the warranty for you to see God. Parce que molimo na yo Because your soul ezwi bomoi ya Yesu kati na yo. has received the life of Jesus Christ in you. Yesu akufaka te. Jesus Christ does not Aza die. nzambe likolo na He's nyonso. God above all. Soki ye apesi yo vi na ye. He gives you his life. Yeba yango ke liwa eza su na pouvoir likolo na Know bomoi na yo that te. death has got no dominion over you. Kobanga te. Fear not. Kobanga te. Do not be afraid. Parole etondi na puissance. This word is full of power. Parole oyo eza na paix. This word carries peace. Soki moto andimi yango, If someone believes soki in moto it, ayambi yango, if someone embraces it, bomo ya moto wana ekovivre na paix ya libela. that life of that person will live peacefully forever. Oui. Yes. Zambi ebele ya bato batiki nzambe a cause ya kozanga koyeba makomi. So many people have departed from God for lack of knowledge of the word of God. Minyoko Pains ezalaka pari ya benediction ya bo bandima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. is part of the blessing of those who believe Jesus Christ as the Lord and Soki Savior. enemi anyokoli yo na ino te. If the enemy has yet made you suffer, Soki enemi amemi nano minyoko na nzela na yo te. if the enemy has never brought suffering along your way, Soki baboyi yo nano te na bato. if you have never been denied by others, Soki batioli yo te na bato. if you are yet to be despised by others, Yeba yango. know that Yeba yango.
take it yeba into yango ete account. naino yo obongoli motema te Know that you are yet to convert your heart. mpo na nini Why? bato nyonso bandimi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi All those who believe Jesus Christ as the Lord and Savior, baza na so ya saint esprit they've got the seal of the Holy Ghost. eso wana And that seal, totambolaka na yango na face na we biso will walk with it at our front head. moto nyonso oyo azwi so ya saint esprit Anyone will be stabbed by the seal of the Holy Ghost. moto epelaka na moto na The ye fire will brighten his head. yo komona yango te You cannot see it, me monde ya ténèbre bamonaka yango but the darkness world can see it. satan amonaka yango Satan sees it. e ayebi ete bao nyonso moto ezopela bango nde baza beya droit ya royaume de He cieux knows that all those fires brightening have got the right for the kingdom of na God. lolenge mosusu nakoloba In a different way, I might say, baoyo nyonso baza na elembo ya nzambe all those who have got God's signs on them, diable ayebaka biso ete bao wana bato na nzambe na bomoi devil know that this belongs to the living God. minyoko Sufferings oyo bayekoli bakwandure durant parcours na bango that the disciple will endure during the journey. na lolenge mosusu nakoki koloba boye In a different way, I might say, yesu arevele bango ete baza bampate Jesus Christ revealed to them that they are sheep. likambo ya liboso This is the first thing. yesu abombeli bango te Jesus Christ didn't hide it from them. alobi naza kotinda bino lokola bampate me bankosi baza liboso na bino I'm sending you like sheep, but there are lions waiting for you. alobi naza kotinda bino I'm sending you forward lokola bampate as the sheep. mpona nini Why? parceke mondimi ya yesu abundaka te Because the believer of Jesus does not fight. mondimi ya yesu aswanaka te You don't have to argue. mondimi ya yesu afingaka te Believer of Jesus does not insult. mondimi ya yesu avanjaka mabe na mabe te The believer of Jesus does not render evil from evil. soki obeti ye na litama moko If you slap one cheek, yesu alobi pesa litama mosusu Jesus babeta Christ yo said, give them the cheek so that they can slap you. voilà pourquoi alobi boza lokola bameme That's why I say you are like sheep. bato nyonso bakosala bino nko boza na droit ya kozongisa eloko te All those who want to suffocate you don't have no right to render anything. me en face na bino But in front of you, balu baza there are wolves. balu wana Those wolves, baza mpe bato balati nzoto baza na makila baza na bilamba na nzoto they've got the body, they've got the blood, they are dressed up. na realite eza ke bazoservisi ya nzambe te The reality is they are not serving God. nakoki kolimbola na lolenge I mosusu can change in a different way. yesu Jesus adeside koeveye conscience ya bayekoli na ye decided to awaken the mind of the disciples. ete na mokili toza na deux groupes In the world, we have got two groups. bo bandimi ye Those who believe in Him, bango nde baza bampate na ye those are His sheep. kati na bango In them, molimo azali there's spirit, kimia ezali there's peace. batambolaka na esengo They will walk gladly. basalaka nko te to mabe te epai na bato They don't offend people. me But eza na groupe moko there's another group. bandima yesu te They didn't believe Jesus. babotama mbala na mibale They are te not born again. momboto na nzambe eza kati na bango te The godliness is not in them, me kati na bango but in them. enemi aza The enemy is. enemi wana aitilizaka bango mpo na koperzekite bao nyonso bandimi nkombo na nga The enemy will use them to persecute those who believe in the name of Jesus. yesu Jesus arekomande bayekoli has requested the disciples, alobi ete bozala prudent be shreds, bozala prudent be vigilant, parce que ennemi aza risé because the enemy is so cunning. comment tokoki kozala prudent How can we be shred ntango ennemi atindi bato bafinga yo when the enemy send people to insult you? mondimi ya yesu zala prudent kokota te na makambo wana tikala libanda na A yango believer of Jesus Christ needs to be vigilant, not to mix yourself, step aside. ntango bato basali makita likolo na yo When people are plotting against you, ntango bato bazoboma yo sanke oyeba when people are killing you without you knowing, bazoboma yo ndenge nini how are they killing you? bazotonga yo parci par là They are
gossiping about you everywhere. balobaka toujours mabe na yo They are talking bad thing about you, ata oyebi likambo te. though you don't know anything. Zala prudent okota na makambo wana te. You must be shred of vigilant not to enter into this Parce que mixture, yo oza meme, because you are a sheep. oza mpate. You are a sheep, lolenge maître na biso azalaki. as our master was. Aya na mokili, He came in this world. aya na mokili. He came in this world. Ayiba te, He didn't steal. babeta ye, He was slapped. baboma ye, He was killed. bakosela ye makambo. They brought some false Mais testimony. Yesu atikala korepondre eloko te. But Jesus Christ didn't answer anything. lolenge mosusu na In koloba a boye. different way, I would say, Soki Yesu alobi ete ngai na yo toza bampate, if Jesus Christ said you and I were sheep, esengeli oyeba eloko you moko. must know one thing. Yesu alingi koloba boye, Jesus Christ wanted to ndenge say, ngai naza bino mpe boza bongo, as I am the same way you are, ndenge tata atindi nga, as the Father sent me, ngai mpe natindi I'm bino. sending you as well. Ndenge tata apesaki ngai molimo mosantu, As the Father gave me the Holy Spirit, ngai mpe napesi bino I'm yango. transcending them to you. Ndenge tata apesaki nga pouvoir, As the Father gave me the power, ngai mpe napesi bino I'm yango. transferring the power onto you. Voilà pourquoi Yesu alobi natindi bino kati na bankosi me bozala mayele lokola bibenga. That's why he said, I send you among them, but be careful like a dove. Na bino nde boza bampate. But you are the sheep. Mpate The sheep, bamemaka ye na boucherie bazoboma ye aganga te alela te atalaka kaka. they'll take him to the butcher, they kill him, he doesn't say anything. Bobanga te, Fear not bo bakoki koboma nzoto. those who are able to kill the body, Parce que ngai na yo toza libota na Nzambe. because you and I, we are people of God. Bakoki kosala makita na bondoki. They can plot witchcraft. Bakwatendre yo te. They will not reach you. Zala male, Be wise. zala prudent. Be vigilant. Parce que oza libota ya Nzambe na bomoi. Because you belong to the kingdom of God. Alolenge mosusu na koloba bo. In another way, I would say, Minyoko nyonso oyo Satan akoki komema na nzela na biso. any suffering that Satan can inflict upon us, Biti eza moko aza koluka akabola biso na Nzambe na bomoi. there's only one aim for us to be split with the living E God. oyeba eloko moko. No one thing. Yesu alobi boye. Jesus Christ said, Bobanga te bo bakoki koboma nzoto. don't be afraid of those who want to kill this body. Na lolenge mosusu na In koloba. a different way, I would say, Yesu alingi koloba boye. Jesus Christ wanted to say, Minyoko nyonso Satan akoyela bino ekotushe kaka nzoto na milimo na bino te. all the pains that Satan will bring to you will touch only the body but not your soul. Parce que moto nyonso yandimi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Because anyone will believe Jesus Christ as Lord and Savior, Moto wana that person, molimo na ye eza na maboko ya Nzambe na bomoi. his soul is within the hands of the living God. Satan Satan aza na pouvoir na yango te. has got no power. Bandoki baza na pouvoir ya molimo na nga te. The witches have got no power about my soul. Parce que makomi elobi boye. For the Bible says, Oyo nyonso Nzambe asimbi moto te akoki kobotola yango. anyone God is sustaining, nobody can snatch it away from God. Bobanga te. Fear not, Parce que Nzambe nde aza kobatela. because God is the protector. Na lolenge mosusu na koloba In a boye. different way, I would say, Makomi elobi ete soki Nzambe abateli te bo bazobatela bazosala mosala ya punda. the Bible says, unless God protect, those who are protecting are doing it in vain. Nakoki kolimbola yango na lolenge I can mosusu. explain it in a different angle. Oyeba ete mundimi nyonso bomoi na yo ebatelami na maboko na Nzambe. Know that your life is being kept in God's hands. Soki Nzambe nde azobatela yo, If God is the one protecting you, litomba na yo kobanga eza nini? why do you have to fear? Yesu ayebi ete biso tokoloba eloko te. Jesus Christ knows that we don't need to say anything. Yesu ayebi ete biso tokotomboka te. Jesus Christ knows that we don't want to get angry. Yesu ayebi ete biso tokoki kozongisa mabe na mabe te. Jesus Christ knows that we cannot render evil to evil. Me
But yeba yango ete aza nguba mpo na yo. know that is your shield. Pe importe minyoko ya lolenge nyonso Satan akoki komema yango na nzela na It yo. doesn't matter what type of suffering Satan can inflict your way. Satan akoki koyela o malade. Satan can bring sickness. Satan akoki koyela o pauvreté. He can bring poverty. Satan akoki kotinda bato bayina yo. Satan can bring people to hate Satan you. akoki kotinda bato bakosela o makambo oyo oyebi te. Satan can bring people with false testimony that you are not aware of. Bandoki bakoki kosala complot likolo na yo. Witches can plot against you. Nalingi nayebisa yo. I would like to tell you, Yesu alobi kobanga eloko te. Jesus Christ said, fear nothing. Yesu atindi nga na asire yo ke molimo na yo eza na maboko na ye. Jesus Christ wants me to ensure that your life is in Jesus Christ's Na hands. lolenge mosusu na koloba In boye. another way, I would say, Minyoko nyonso oyo ekoki kokomela yo. all the suffering that you might face, Yeba ete kotushe nzoto na yo. know that it might touch your body. Nzoto na yo ekoki koyoka pasi. Your body can hack. Na yeba ke molimo na yo eza na kimia. Know that your soul is at peace. Mpo na nini? Why? Nzambe oyo oza na ye adelivraka bayengebeni na ye. The God that you carry will deliver his righteous people. Kobanga te. Fear not. Quelle parole. What type of word? Parole nzambe azoloba na yo pe azoloba na nga. This word God is telling you and I. Yesu atindi nga nayebisa yo. Jesus Christ sent me to tell you, Kobanga eloko te na vi na yo. fear nothing in your life. Tambola lokola molongi. Walk like an overcomer. Tambola lokola mwana ya roi. Walk like a child of a king. Tambola lokola oyo aza na kimia. Walk like a peaceful person. Parce que bomoi na yo eza gere na nzambe. Because your life is being managed by God. Ejwa na nga eza moko. And my joy is only unique. Eloko te ekoki kokomela yo soki nzambe autorize yango te. Nothing will happen to you unless God has allowed that to be. Yesu aza koyebisa yo. Jesus Christ is telling you, Atindi lilobo mpo na sunga yo. he sent this word to help you out. Tango mosusu Satana asamemi minyoko na nzela na yo. Because Satan has brought pains in your way. Yesu alobi nayebisa yo. Jesus Christ told me to tell you, Kozonga nsima te. don't go backward. Kotika nzambe Don't te. abandon God. Parce que Satan atushe kaka nzoto ya pamba. Because Satan has touched only your body. Nzoto eza mabele. This body is only dust. Ekozonga esika na yango. It will go wet. Me and dry. molimo na yo But your soul eza na kimia. is peace Parce and que peace. yango eza na bomoi ya seko. Because he has got everlasting life. Ozangi kimia na likambo nini? What has taken your peace away? Ozwi sango nini epai na minganga? What news did you get from your doctors? Sango wana yango nde minyoko mobimbo ekomeli yo. These news are the suffering that has come your way. Okendeki komona docteur. You went to see your doctor. Alobi na yo oza na cancer. They said that you are carrying Alobi na yo oza cancer. na diabete. You said that you have got diabetes. Alobi na yo oza na tension ekosila You said te. that you have got blood pressure. that Alobi you na never yo feel it. bare na yo eza ya You kokufa. said that your kidney are failing. Sango wana ememi minyoko na bomoi na That yo. news has brought pains in your life. Yesu alobi kobanga eloko te. Jesus Christ said, fear not, Parce que ye because him abikisaka cancer. will heal cancer. Abikisaka He diabete. will heal diabetes. Ava yango ya amonaki yango. Because before that came coming, he knew and saw it. Cancer wana That cancer etushe kaka nzoto. have touched only your body. Etushe molimo na yo te. Doesn't touch your soul. Parce que molimo na yo eza na bomoi ya seko. Because your soul has got eternal life. Ezwi vi ya Yesu. Yes, carrying the life of Jesus. Banda ya na mokili abela tarime te. Since he came in his world, he never suffered any. Soki ondimi Yesu, If you believe Jesus, molimo na yo ekobela te frère. your soul cannot be sick. Nzoto nde ezozwa barime na yango. Your body is suffering about flu. Kobanga te. Fear not. Kobanga te. Don't be afraid. Parce que nzambe Because God abikisaka diabete. will heal diabetes. Abikisaka bare. Will heal your Parce kidneys. que nayebi aza le Dieu tout puissant. Because I know He's the Almighty God. Nayebi eza na moto moko. I know there is one person. Akufa pendant 4 jours. He died for 4 days. Bare epola. The kidneys rotten. Nzoto na ye ezwa cancer unique pe nzoto mobimba epola. His body did rot. Azwa diabete ya ofele. He did carry that diabetes Nzoto future. epola. This body did rot. Lokola nzambe na bomoi. As a living God, Apesa vi na bare.
He gave life to the kidneys. apesa vie na diabete, He gave life to diabetes. apesa vie na makila, He gave life to the blood. apesa vie na nzoto. He gave life to the flesh. Yesu atindi nga naloba na yo, pourquoi oza kobanga? Jesus Christ sent me to tell you, why are you so afraid? Longola kobanga. Remove any fear. Yesu ayebi ete oza meme. Jesus Christ knows that you are a sheep. Yesu ayebi ete oza mpate. Jesus Christ knows that you are a lamb. Mpate alobaka te. The lamb doesn't speak. Yesu alobaka eloko te. Jesus Christ didn't open his mouth. Ata bakangaka ye. Though he was arrested, Ata babotolaka bomoi na ye. though they took his life away, Ata babetaka ye. though he was beaten up, Ata babeta ye basete pe likonga. even though he was nailed down, they put a sword around his Ata neck. akataka motema na ye. Though he gave his last breath, Azalaka meme. he was a lamb or a Me sheep, tata na ye apesa ye bomoi. but his father gave him life. Yoka. Listen, Oza kobanga nini? why are you so afraid? Kobanga eloko te. Fear nothing. Kobanga eloko te. Don't be afraid of Me anything. Yesu But Jesus akebisi bayekoli na ye. is warning his disciples. Alobi bokeba na bato. Be careful about people. Wapi bolingo ya Yesu? What is the love of Jesus? Tokeba na bato. Let us pay attention to Est-ce qu'il faut others. tobanga? Do we have to fear? Non. No. Mais il faut tozala nde prudent. We have to be vigilant and shrewd Toyeba nani aza ya Nzambe pe nani aza ya ye te. for us to know who is of God and who does belong to Oyo God. aza ya Nzambe to prêcher parole. Let us preach to those who belong to God. Oyo nani abongoli motema te toyebisa ye epai na Yesu. Those who are yet to convert their heart, let them come to En Jesus. réalité eza il faut tozala prudent. But the reality is we need to be very vigilant. Prudence elingi koloba te kobanga. Being vigilant does mean that you are fearing. Yesu aprofetize likolo na makambo oyo ekoya. Jesus Christ prophesies about the future things, Likolo na makambo oyo ekoya. about future events. Yesu alobi bakosalela bino makita. Jesus Christ said they will plot against you. Yesu alobi bakosalela bino makita. They are going to plot against you. Ozali ozoyoka biso. You are listening to us. Eza prophétie. This is a prophecy. Eza prophétie faut s'accomplir. It must be fulfilled. Ozalaki kolela. You are crying. Mpo na nini? Why? Bato nalie na bango. But people are hating Me me. bazosala bakomplot likolo na They are nga. plotting against me. Mpo na nini? Why? Pourquoi bato nalingaki me bakomi boye? Why people are loved so much they are acting this way? Yesu alobaki Jesus Christ said bakosalela bino makita. they are going to plot against you. Meme bakonzi ya mboka baza capable kosalela yo makita. Even the leaders of the world are able to plot against you. Yesu alobi kobanga te. Jesus Christ said, fear not. Makita nyonso bakosala akorevele yo yango parce que ayebi nyonso akokana nyonso. All the plot they will do will be revealed to you because he knows everything. Yesu alobi tikana yebisa bino etape mosusu. Jesus Christ told me, let me tell you another step. Bakobeta meme bino. They are going to beat you up. Bakobeta beta bino. They are going to beat you up. Oh Yesu. Jesus, Oyo benediction kitoko boy. what type of good blessing is this? Bazobeta biso pamba te. They are not slapping us only Parce aimlessly que toza ba citoyen ya mokili oyo te. because we are not citizens of this world. Mais toza ba citoyen ya paradis. We are citizens of heaven. Toza ba citoyen ya royaume des cieux. We are citizens of the kingdom of God. Parce que Yesu alobaki boy. Because Jesus Christ said, Alobi ngai naza moto na mokili te. and I'm not of this world. Soki yo oza moto na mokili te, If you are not of this world, yeba bato na mokili bakoatake yo parce que yo na bango boza identité moko te. know that the world people will attack you because you don't carry the same identity. Me bana na mpate batakaka moto te. But the sons of the Lamb will never attack anyone. Tokoatake moto ndenge nini? How would you attack anyone? Parce que toza na bomo ya seko. Because you have got everlasting Royaume des life. cieux eza ya biso. The kingdom of God is for us. Bolamu ebele eza na maboko ya Nzambe eza ya The biso. great goodness which is God's hand belong to us. Toza na mokili tobatelami na loboko na Nzambe. We are in this world being kept by the hands of God. Ata babeti biso, Though we are being beaten up, babeti kaka nzoto. they are beating up the body Me of molimo me. na ngai eza na bomo ya seko. My soul has got everlasting life. Yesu Jesus, alobi bakobeta bino na basinagoge.
They are going to beat you up in the synagogue. nalingi nalimbola na lolenge I mosusu. would like to explain in a different way. Église ya solo ezalaka toujours persécuté na bao basalelaka nzambe na solo te. A true church will be persecuted to those who don't serve God in all truth. Nakoki kolimbola na lolenge mosusu. Am I changed in a different way? Bandimi ya solo The true believer baoyo kombo na bango ekomami na buku na bomoi whose names are written in the book of life, bazalaka toujours persécuté na bandimi ya lokuta. they are going to be persecuted by the false believers. Okomona bango na babible. You can see them carrying Bibles. Réalité ezake bazosambela nzambe kati na solo te. The reality is they are not serving God in all truth. Etango nyonso okoluka kosembola solo. All the time you are going to talk about the truth. Tango nyonso okoluka kozwa solo otia yango likolo na mesa. All the time you are going to reveal about the truth. Esili That's it. bitumbe koti. That's the fight Pourquoi starting. koloba boy? Why is he going to say Yes, about this? Anani. Who is it? Bakosala makita koze ya verite ozana They are yango. going to plot because of the truth you are talking about. Mundimi ya Yesu. A believer of Jesus. Kobanga bango te. Don't be afraid of them. Kobanga bango te. Don't fear them. Parce que bakosala yo loko te. They've got no business to do with you. Ata olongwe na mokili. If not, you are not from this world Okokota na anymore. royaume de You cieux. will enter the kingdom of God. Okomona nzambe na You bomoi. will see the living God. Okomona nzambe na You nkemo. will see the God of glory. Okovivre elongo na Abraham. You are going to live with Abraham. Okovivre elongo na Moïse. You are going to live with Moses. Okovivre elongo na bayengebeni. You are going to be with the righteous people. Parce que oza moto ya mokili oyo te. Because you don't belong to this world. Kobanga te. Fear not. Banganga nzambe. Fear God. Bakoluka baboma bino. They'll try to kill you. Bakoluka bapersekite They'll biso. try to persecute us. Bakosala bakomplot meme na bakonzi ya mokili. They plot even with the complicity of the leader of this world. Bakojije bino na makambo boyebi mutu na makolo te. They will judge you about things you don't even know the origin. Yesu alobi nayebisa bino. Jesus Christ told me to tell Soki you, bamemi bino na batribunaux. if they take you to the court of law, Yesu alobi bobanga te. Jesus Christ said, fear not, Bobanga te. don't be afraid, Bobanga te. do not be Parce que afraid. molimo mosantu akoloba na esika For na the bino. Holy Spirit will speak on your behalf. Quelle joie. What type of joy? Nzambe a protégé biso na badomaine nyonso. God is protecting us in all arenas. Soki okomi liboso ya bajuge, If you meet the judge, fungola kaka monoko. open your mouth. Molimo mosantu abandi koloba na esika na The bino. Holy Spirit will take your place and speak. Libota na nzambe. People of God, Kobanga bango te. fear them not. Yesu alobi nayebisa yo kobanga bandoki te. Jesus God told me to say, don't fear witches. Yesu alobi nayebisa kobanga bato na mokili te. Jesus God told me to tell you, don't fear them. Simba kondima na yo. Hold on to your faith. Telema ferme. Be steadfast. Parce que Yesu aza koya. Because Jesus is coming. Efermete na yo ekozwa récompense na Your yango. steadfast will be rewarded. Mokolo trompete ekobeta. The day the trumpet will sound, Okokota na nkembo ya nzambe. enter the glory of God. Nzoto enyokwamaki This ekotikala. body that suffered will left Emolimo behind, na yo ekokota na and nkembo your ya nzambe. soul will enter the kingdom of God. Bota na nzambe. People of God, Oyo ezalaki liloba Yesu atindaki pokwa ya lelo. this was the word Jesus Christ sent for this evening. Kobanga bango te. Do not fear them. Kobanga bango te. Don't be afraid of them. Tika na bondela mpo na ndeko moko. Let me pray for one Oyo big ozalaki prophet, kobanga. that you are fearful. Minyoko ekomeli yo. Suffering has visited Nzambe you. akotika te minyoko eleka kondima na yo. God wants a love for the past to go beyond your Tika faith. tobondela mpo na ndeko moko. Let us pray for one Na beloved kombo ya friend. Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nzambe Nazareth. nasengi pe epai na bana na yo. God, I ask for peace upon Pesa your children. kimia. Give peace. Pesa victoire. Give victory. Simba kondima na biso. Hold on to our faith. Ete persécution nyonso ekoya esala biso eloko All te. the attack will be nullified. Do us no harm. Longisa biso liboso na benemi na biso. Make us winner before our enemies. Na déclaré guérison epai na bo bazalaki malade. I declare healing to those who Na are sick. déclaré solution epai na bo bazalaki na baproblème. I declare solution to those who have issues. Na kombo ya Yesu Kristo ya In Nazareth. the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomoi. the living God. Amen. Amen. Libota na nzambe. People of God, Lobi toza na réunion basali nyonso kozanga te
toza na réunion. Tomorrow we have a meeting of all the leaders. You cannot afford to miss it. Oui, Yes. eza très important. It is very Toza crucial. bacitoyen ya royaume des cieux. We are citizens of the kingdom of God. Oui, Yes. nzambe atindi biso pèlerinage mpo tocomprendre totala mokili oyo asala. God has sent us on a journey for us to see what the world has created. toya nde na visite na mokili. We just came as a visit on this lelo world. naza na Angleterre. Today I'm in the lobi na okende UK. kotala nano ndenge nini nzambe akela apesa bato wana mayele batonga Amerika. The next time I will go to the USA. soki yesu azongi te If Jesus was failed to return, biso na bino tokokutana awa vendredi na meme chaîne. you and I, we should meet here on Friday, the same channel, same time. lundi mercredi landa biso na RMTV de 19h à 20h. Mondays and Wednesdays, follow us on RMTV from 7 to 8 p.m. oza na Facebook te senganga mi na kokonekte yo. If you're going to Facebook, ask the pastor as a friend, he will add you up. e okozala connecté na monde. You are going to be connected worldwide. me soki yesu azongi kokamata bayengebeni na ye If Jesus Christ comes to collect the righteous people, biso na bino tokokutana na paradis. you and I, we should meet in paradise. tika nzambe na nkembo May the God of glory apambola bo balandaki biso, bless all those who did follow us. apambola ministère ya résurrection, Bless Resurrection Ministry. apambola libota na ye bai. Bless all his people. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango. satana ayebi eke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo abengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa. This is an urgent appeal from Save the Children. Around the world, like here in Bangladesh, children as young as 7 are sleeping on the streets. Ignored, abandoned and frightened, their situation is desperate.